Okeba na mama kosamba kobeta mama. Mbote ndeko. Balandi ya Molière Télévision bazolanda sikoyo na baposte ya téléviseur bani bayeba likambo nini ekomeli wa tombola elongi. Ezali problème moko oyo esili kokweyela biso na nzela na yaya na ngai awa, yango nde esili kokangama biso na maboko ya leta. Baproblème ezalaka ebele, problème ndeti nini? Bon, problème ezali problème ya escroquerie. Tombola elongi. Bakangi biso na problème ya escroquerie, yango nde basimbi biso na maboko ya leta awa, yango tozali ya kokangama awa na yaya na ngai. Escroquerie esali nini? Escroquerie, toescrokaki mwana mobali moko mbongo na ye. Bon, yango nde asili kosimba biso journée ya lelo na maboko ya leta. Boescrokaki ndenge nini? Toescrokaki eke lokola kaka journée ya lelo, toescrokaki na ndenge akende kotangela ngai mbongo na boutique ya diamant, parce que yepa yeba eke soki atangeli ngai mbongo na ngai, yepa kolanda quelque chose ya mive. Yango alandaki comme indicateur, alanda indicateur ei kuna esimbi te, yango wana nde eperkitaki na mbongo na ye, atikelaki biso 47 000. Yango moni bamilitaire basili kosimba biso. Combien? 47 000 francs. Bino efe bo devoir ye combien? Bon, ye nazalaki na posa soki asala ngai traiteur wana esila bien na ngai, nakabela ata 200 dollars. Yango ye alandaki mive na ngai. Alandaki nini? Alandaki indicateur po ayebaki soki asali cope wana esimbi, eyeba kolia. Cope nini? Cope nini? Cope na ngai ya escroquerie oyo alandaki po ayebi. Cope nini escroquerie? Escroquerie ya Italie, Kaza Italie. Italie elingi obani? Italie, bato basenga bafaux bijou. Bolingaki bopesa bijou? Tokosa ye na faux bijou, yango wana nde esili kokosa biso. Bijou ya marque nini? Babijou, n'importe quel bijou, tosomba kaka na mesa, bafolar. Merci. Mbote ndeko. Mbote. Oyebi ndeko? Ndeko wapi? Oyo tokangami na ye azali leki na ngai. Leki na yo? Azali leki. Bosala mosala nini na ye? Ngai nazali italien, nazali italien puisque natekaka eloko nyonso. Nakosomba eloko même nasombi yango na 5000, nateki esombi na 3000, nakoteka na prix oyo nyonso nakoki kolinga. Soki moto asepeli nango, soki moto asepeli nango, akoki kosomba, koyeba teka, bénéficie. Mais lelo eloko ekomeli ngai awa ezali na mutu, ezali na mwana moko ya mobali akomaki ifale akɔta na cope na ngai keno soki akei atangi mbongo, soki mbongo emonani ebele, ye mpe afaire bénéficie. Apesaki nga mbongo ezalaki 47 000. Na 47 000 ye alingi kodéplacer ngai, nazwaki moto, namati na moto naleki na ngai. Namoni ntango biso tozokende, chauffeur ya moto mpe azali awa. Chauffeur ya moto abandi kokende na biso, kopusana te, tozopusana ye kota akendaki, esprit ezongi keno oyo efeza baescroquer nga. Atali kaka boye, bato bamati moto, ye mpe azwi moto, babandi kolanda biso na nsima. Biso moto eza liboso, ye mpe moto na nsima. Kala mingi te, moto wana oyo ezali kolanda biso etelemi. Bon, na mokuse, mbongo sikoyo eza papa? Na mokuse, ntango moto oyo, ntango moto oyo ezali kolanda biso etelemaki, ntango moto ezali kolanda biso etelemaki, eza na petit oyo oyo apesaki nga mbongo wana azalaki su na moto mosusu. Baye sikoyo, totelemi tous les trois moto. Na trois moto wana, chauffeur ya taxi oyo ya moto na biso atelemisi moto. Yobi ekomi trois moto ndenge ye na moto moko, bino bozali na moko, ekoma trois. Moto oyo ezalaki ya mutu mosusu, ntongo ayokaki keno babeleli, ifo ezala baescroquer mutu, bamoyibi ngai. Mutu mosusu ayaki, atelemisi moto, moto ekodeplace boye te. Nde mwana wana ayakaki na kokóma, mwana wana nde akimi nango? Akimaki te, ngai nde sikoyo moto nazalaki na mbongo na ye. Naleki oyo mwana na ntango akomi na chauffeur ya moto, namoni ke bakomo balimba banomenacer nga. Namoki so bamenacer nga, mbongo moto okoki kopanzana, ekozala bien te. Nazwi mbongo na ye, nafongoli mbongo na ye, napesi ye na maboko ndenge nozwa mbongo na yo. Nakopesa ye mbongo na ye, mbala moko bajeune oyo bazalaki wana bakomi komenacer ngai. Koya na ngai, nazalaki tuberculeux, nazalaki na ndako. Ok, ezalaki ndenge nini mpo baescroquer yo? Nauta koteka na mwa poli. Nazoya, nakomi na direction. En fait, nauti Brazzaville, nayebi mpe barrière ya koto te. Sikoyo nazoteka pétrole, namoni bango ndire bazosala théâtre, bango mibale bazosala badiscussion te. Okopesanga 1000 dollars, 80 dollars, na boyi nga. Sikoyo mpe nazokipe bango te, nazoleka kaka, namona sikoyo oyo mosusu wana ya molai wana alobi nanga bota banyama mosusu awuti Angola, il fallait apesa biso, topesa ye 80 dollars, ye alingi kaka fo 1000. Dollar mosusu wana nga mpe banga makambo na bino etali ngai te. Mosusu wana sikoyo atelemi apo alobi ke o oh, yaya, tala balingi bakosa nga, obengaka kutu yaya, nga nakamwi. O oh, yo mokolo bobenga yaya pwano te, nauti Angola, nayebi Kisasa te, nayebi franc congolais te. Yo lokola oyebi oyebi franc congolais, kende na ye bosala, basala monnaie, bosala soki baéchange oyo bino bobengaka, basala échange. Après bapesa ngai ya bafranc, bapesa ngai 80 $ ya kwanza. Bapesa ngai kwanza, après bapesa ngai dollar. Bon, mpo na nga papa, mpo na ngai, en tout cas vraiment pardon, naza orphelin, naa na papa te, naa na mama te. Nazoteka, naomema 25 litre na motu mpona koke kotikatika ti zandu, après nazongi susu boye. Donc 25 litre ya pétrole? 25 litre ya pétrole. Donc basala mosala bango, babata kokende, bazobebisa bawewa, bawewa ngana kutu. Soki mponaka batika bango, bayebi eloko te. Bawewa nde bato bakangi ye? Bawewa nde bakangi. Soki bango te, kasi ndeti soki bavoiture mine, bakokanga bango ndenge nini? Merci.